Eh. Bandeko na nga, mabala nyonso, bacouple nyonso na mokili oyo ya se toswanaka. Nayebisaki bino nini? Alali. Nasali soki 5 jours, mosala eleki nga. Nasalaka tellement trop na, na été, na profitaka na été parce que ti tokota hiver awa, veut dire que tofanda na bandako. Mosala na biso ya hotellerie ezalaka bongo. Mais so omoni ke esimba te, yaya. Boma libala tika na yo. Me mabe oyo Rita Kimanga asala, Rita osala mwana mobali wana mabe, tata bana no kutu abala yo libala epare. Moninga aza na kati ya botapote yaya, bo bo, bo like plutôt bo partager. Moninga aza na kati ya boloko. Moninga aza na kati ya boloko. Boke kokutana kuna bino na bino na ba beauté image na bien beauté image yango eloko nini ezalaka ndenge nini eza lokola canette oyo to ndenge nini natuni kaka Rita ya Rita natuni kaka parce que biso awa tomesana na biloko na biso ba mindele ya boye moni parfait oyo soki nalongoli boye donc veut dire que mobali na nga aza boye ok mais sikoyo nafandi ne ndenge nini nafandaka na mobali na nga ndenge nini soki yo mpenza bapesi yo mpenza bapesi yo mpenza eloko ya boye ya tous les jours ya 5 secondes oza nango 5 secondes oza nango 5 secondes yaya okopasuka te. Juliette Kianza de moi cœur. Jojo soki babiki obanda kolala na mobali ntongo midi poko eloko ya boyaya opasuka kuna na se, je vous jure. Nga sikoyo nasi na mesana na ngaka na boimagine bo, bo nanu oyo eza parfait, boimagine nanu eloko ya boye ya tous les jours olingi oke mosala na ntongo pa kamata biloko puku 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 ozongi mosala oye kokuta basani basukoli te. Mobali na nga nasukolisaki basani te, mobali na nga nasukolisaki basani te, asaka misala nyonso, azwaka bilamba kiti nango na susola asukoli atie na sécheuse. Eh, mosusu ya obosana nga na ozwa na tie na sécheuse mpo nga nasukolaka bilamba na melangeaka na ya pembe na ya rouge na ya nini tout nasangisaka. Mais ye ayebi, ayebi mosala yango parce que aza nani mondele. Ata soki azalaki chinois, bongo chinois aza mondele te. Ata soki azalaki vietnamien, eloko na tie na motu aza mondele te, aza kaka mondele te parce que aza na poso ya mwindu. Donc veut dire que mentalité na biso na ya bango eya différent. Rita Kimanga yaya, boni kokisa bato soni bwe mama ladi, boni koyokisa bato soni boye mwana mama. Mobali kutu abala na mbongo, ozokoka kolela ye bongo te. Yo kali soki mpenza ke nani, soki beauté image wana, soki beauté, soki beauté image, soki beauté image eza mpenza, oza mpenza, ozalaki mpenza suki mwa mobala na ofanda na yo. Abiso ozobetela nga lisolo ntango kaka tokutani kaka mbala moko tolalani kaka pour ne pas employer de gros mots. Mbala moko sikoyo nalingi mpe mbala moko nabengi mobali na nga na boloko, bayebi ke nakende kofutela ye boloko mpo abima boloko lokola azalaki mutu moko bamoto ya bacoopération. Nabengi mobali na nga, tata ya bana na nga, nabengi ye nalobi o omoni ndenge eza wana, nga nalingi yo lisu te na j'ai trouvé quelqu'un. Yaya ti ndenge ozoloba, oui oui, je sais qu'il fait froid ya mwasi, ti ndenge ozoloba na mobali no que j'ai trouvé quelqu'un dans ma vie. Tu as trouvé quelqu'un dans ta vie, mais osali mwana mobali wana pasi to osali nini? Tu as trouvé quelqu'un dans ta vie, Rita. Quelqu'un yango nani? Beauté image. Siara Ndaya, bonjour ma chérie. Rita, boni kokisa biso basi ya poto pe soni boye. Bato baofingisa biso na poto eza bino, bato lokola bino Rita Kimanga. Boyoka eh, aza na moitié bolumbu. Akoya azwika serviette libele eza libele etikali pamba awa, azosala oyo moko mpe su nini mpe soutien mpe babenga yango nini serviette mpe koleka bo osala live, osala live devant combien de personnes, you know? Bato baolanda, bato balingako baza. En tout cas, si s'agit ya kolinga, bato balingako neti ngambo mpe nalingaka yo, mais bozoba no nde ezopuse nga ke naboya nalingo lisu te. Bosoto na yo tata bana no obengai na telefone moninga na kati ya boloko obike nalingi yo lisusu te parce que j'ai trouvé quelqu'un dans ma vie. Ye mpe alobi problème eza te, mais oyebi combien esuwaki ye. Oyebi combien esuwaki mwana mobali wana? Tout ce que l'homme aura, l'homme aura semé, il le moissonnera. Tout ce que biso tosalaka awa na se, okasa ndenge mokolo okufa nde sa tofutaka yango kaka awa na se. Oloni ndunda ya matembele, okobuka bitekuteku te. Loba ezala chimie oyo mindele basali. Oloni manioko, obuka nguba te. Loba lokola nini évolution esi okomi nango, je sais pas, évoluer makasi nde okoyeba makambo wana. Toyoka ya Rita. Bato esepesa congolais te. Nga soko na ba ranger wana, na ba rang wana, okutanga te. Nga na motema mabe te. Naloba yango tuta na motema mabe te. Nga mama na nga azali, mama na, mama na nga azali mwasi ya garde corps ya Mobutu. Mama na nga abotanga azali mwasi ya garde corps ya Mobutu. Eye kosala nini na kati? Omoni? Mama na nga na ndenge akota mabele bongo. Ngai mwana na ye, papa azali deja na poto. Koko moto azala bokola nga, natikala ko souffrir. Tout ça, Nzela eye na nga kosala nini na nyonso ezala kati? polele. Eloko nyonso nasenga na Nzambe ezala toujours réalisé. Parce que mama na nga azali motema mabe te. État d'esprit na nga mpe nazalaka nango, nga nazalaka motema mabe te, mais malheureusement nakutanaka na chance ya bato To te. like, s'il vous Bato plaît. wana nakutanaka na bango, bango bazala motema mabe envers ngai. Nano nazwa chance te, ata na ki camarade, ata na ki mwasi na mobali, ata na ndenge nini, nazwa chance wana te. Complexe, complexe ya Mobutu eye kosala nini na kati ya bolingo na yo, na kati ya bomoi na yo? Mama si akufa. Noko na yo nayokaki, nayebi te soni aza nango. Noko no abengi abi Rita, ozokisa biso soni. Rita, likambo yango nini? Tata bana no kutu. Oyo abalaka oyo na makuta boye, twa, twa, twa. Yaya, mobali ofandi nde na kati ya ndako, obotisi, abotisi yo. Atiki yo, ake kobala mwasi na Kinshasa. Opesi ye mokanda soki ya 2 ans, soki ya 3 ans, ake bala mwasi na Kinshasa. Yaya, azongi, ozongeli ye. Ozoba pe bien mokolo aya kutu nga moto nakende koyamba ye na aéroport, nayambi ye, apesi nga kale. Rita, oa bolole ya mwasi. Excuse-moi de te le dire. Namoni ondie mutu na yo. Yango na beauté image wana soki Dieu merci, soki Dieu donné, akoki kofanda na mwasi neti yo te. Akoki kofanda na mwa, na, na ebubulu neti yo te. Excuse-moi. Beauté image atali coquette, coquette pe mama koko ya kala nzete ya lipela. Yo kasi coquette osani. Il paraît bazalaka nano na Dieu donné wana soki Dieu merci, soki Dieu donné kombo ne yango wana. Bofeleka soki bo, bopeleka soki bofeleka, bo, bofe, bolefeka soki bolefaka quelque chose comme ça. Bonjour Pedro. Soki esimbi te yaya, tika na yo. Moke moke, olio ata osali na eloko moko, osumbi ngungi, asumbi be pa ozwi obeti ye boye. Ba baka ozobetela coquette. Oza mpenza suke coquette ka sagesse oza na mwana, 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 mwana muyombe wana. Nga combien de fois nasambisa mabala, mwana mwasi azokota wana. Combien de fois nasambisa mabala? Bato baa na Suisse, libala lelo bazongani, lobi baboyani. Mobala ye afingi mwasi, kuna na se kutu malonga te, kuna na se kutu eloko ya malonga eza te. Ozalaka no foko foko, ozalaka no solo. Nakendaki na mboka na biso, nakende na boti na mwasi, leki na ya mobali soki yaya na mobali, ayeba sa-, non, franchement, yaya nga mokono omonaka mobali atelemi, oyo mobali oyo nga na bima na ye. Atelemi ayo finga nga makwakala. Yaya, mbile ya na nsima. J'ai froid. Tu as froid. Mais tu n'es pas ici là. Mbila koya na sima ya, ya, no, escandale te, ndenge ba, ba, bato ya Angola balobaka, no sala scandale moko bondima te. No sala scandale moko du jamais vu. Makambo ya mama Mobutu soki garde corps mama mobali na bino, mobali ya mama no azalaki soki tata no azalaki garde corps, garde corps ya Mobutu. Ata soki azalaki garde corps ya Lumumba o. Ata soki azalaki garde corps ya Kasavubu o. Soki azalaki garde corps ya Pepe Kale o. Soki azalaki cuisinier ya mama Mobutu o. Etalaki makambo no ana nini? Osambwisa famille, ozosambwisa bana na yo. Garde corps ya Mobutu, mama na biso azalaki garde corps. Esali nini? Ladi life oyo kana. Ya mutu alinga nga ndenge nga nazolinga ye. Mais Soki oye alobi aza na malchance, boyoka no tozosaka analyse ya mwasi Rita Kimanga. Alobi aza na malchance, ye alingaka bato, soki alingi mobali, alingi mpenza au fond de son cœur, mais soki ozalaka na chance te mpo na bato oyo alingaka, mpo balinga ye comme ye alingaka. Mais soki omoni ke ozokoka te, bato baokoka olinga obongo te, yaya, temporise mpe un peu ko meka nano kotika ti, meka nano kotika, yaya, meka nano kose reculer. Oa na mutuka, oza véhicule na kati ya Poto, oza na mosala, okendaka ntongo, ozongi na pokwa, oa na bana no ya kitoko Nzambe apesa yo, oza na makabo moko boye, okoki kosanuye te kaka mokusa, mokusa imbwa, mokusa soso, mokusa kana, mokusa ya limabata, mokusa ya hiver, mokusa ya été, mokusa. Et puis mwana mobali oyo aza mwana moke par rapport na yo, mama. Yaya, ndako na nga eza ndako na nga, bao bamonaka ke ezalaka elumbaka solo ya mpese. Yaya, eza epa na nga, eza mpa bavoisin te. Nakoganga awa ti nagangi ti janvier 2028, moto aya kobengana nga awa aza te. Loba nga mo na cesse le fait, natika, nakende awa, moto aya kobengana nga aza te. Naotiele chauffage ndeni, chauffage na ete boye, chauffage non, nakotiele chauffage te. Rita Kimanga, vraiment, franchement là, ah. Ata mobali, ata na ndenge nini, nazwa chance wana te ke ya motu alinga nga ndenge nga nazolinga ye. Omoni, soki omoni na live wana, ozolobaki, nalobaka ke nakopesa boto apianga 5000 mpona renouveler mokanda to mpona apesa bapapier. Ezali mpona sepelisa mitema ya bato ya mitema mabe, ya bato bazalaki na live na ngai, oyo bazala koloba na ngai ke kopesa mokanda te, oza zoba, oza kizengi, oza boye na boye. Mpona moni eloko nini nakoyeba teke o naboya kopesa mokanda. Namonaki eloko nakoyeba po esatisfaire motema na biso. Wallahi, nenga na ezalaki nalobaka ke akopesanga 5000 mpona nasala yango. Ezali juste nalobaki kaka bongo mpona kosepelisa mitema ya bato ya mitema mabe oyo bazali. Question ka ya suka: est ce que yo boya bote nde bote nde moto akenda? Nga naboyaka bote te. Voilà, opesi nga réponse à tout. Tant que oboyi bote te, relation ezalaka bando koyamba bote. Tozelaka mokolo oboya bote, toyeba ndeni oréagir, parce que no oboya ye te. Mokolo koboya ye, toyeba ndeni oréagir. Mama, mikanda kutu eza nango eloko moko ya pepele, tokanga yango. Tant que bolingo eza, okoimagine obenge 50 fois mpona appel. Là, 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 pour moi, mwasi nde moto aboyaka mobali. Nabengaki ye. Ayokanga, mama, mwasi nde moto aboyaka mobali. Boyoka Rita Kimanga. Aboyaka basi te. Mokolo oboya bote, toyeba badécision oyo ozwa. On est d'accord? Kominyokoma te, parce que eza bolingo ya kati na yo. Bato baloba no te, gauche, droite, eza likambo te. Nayebi eloko moko: ngai soki naza na bolingo ya kozala na bote, nakoki kotia jamais babiloko natiaki ya ngai na papa bana na ngai. Pourquoi? Parce que nazobongisa na papa bana na ngai, nazobondela papa bana na ngai. Donc so nazo Est ce que penya mwasi oyo aza normal? Mwasi oyo aza normal na motu na ye? Nazobongela tata na bana na ngai, nazobengela tata mwana nga. Nayebi te, ozalaka propre, oza no molai, olobiki ozalaka 1 mètre soki 99. Soki ozobongisa papa na papa bana na yo, pourquoi koya kobeta yango awa? Mpo na nini koya kobeta yango awa na sur la toile, surtout sur TikTok, monde ya kina wa, monde ya badiabulu, monde ya bandoki, ya bamarabu, ya baféticheur? Koya kobeta yango pwani so bozongani quand même, esala biso bien pa bosala biso surprise kende na papa mwana na papa bana na nga, mwana te, bana na nga, tozongani. Koya kobetaka yango liboso ya bato boye, mama, ata nge moshi yeba mpe kolono te. Kimanga eza ye Bakongo, Bangala to banani. Okoki koboyana mpe na moto, esili nango ka calmement. Banda nalala na tata na bote image, nazwa telefone, nabenga mobali na nga, tata bana na nga na boloko, nayebisi ye ke nga na yo esili parce que ah, Seigneur Jésus, sunga biso bandeko. Nga na yo esili parce que j'ai trouvé l'homme de ma vie. Lingwa kudi tata kudi limama ku l'homme de ta vie, mwana na moke wana bote image yango. Namonaki, namonaki, on dirait neti kaka te. En tout cas ngai, selon nga, Namonaka beauté image yango neti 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 kaka te. Tala mabala ndenge ezokufa. Osali likambo kuna na kati ya ndako no moto ayebi te, eza kaka entre bino 4 murs. Eh mosusu boswanaki na, na, na cuisine. Mais soki oyo omemi yango na réseaux sociaux, yaya tozala obligé ya koloba. On sera obligé ya koloba. Soki nga nake kosomba parfum, eh mosusu eza nango na $1. Soki na Turquie, soki na wapi, soki eza na parfum boye, eza nango $1. Soki nga nasombi yango, nasombi eh mosusu, batekeli nga yango eh mosusu na 0.75. Soki nasombi yango, naye kotekela bato, eza pe solo ya kitoko, eza pe 24 heures. Parfum moko te eza soki olati osukoli bilamba, parfum wana eza kaka luvunu. Mutubela beno, eza lokuta. Parfum okako, soki nabike nasombi yango na $1, naye kotekela bino yango $50. Essentiel bino bokoti bosombi ti. Bokoti bosombi. Soki omoni ke eza malamu te, ah. Nga te mutu nasali yango, et puis Mado te mutu asali yango. Yaya, to mizwaka pe valeur moko. Porter beauté toujours na cœur na nga Rita nde na fandi boye jamais na ko poster ba, ba, ba vidéo na ba photo ya ngai na papa bana nga to papa bana nga balaki ngai kwa nini parce que papa bana nga akomona nga nanu déjà aventurier ntango akomonaka ngai nazozala mwana aumai na poto amona e aventurière te mais aventurier na bino bino bato boumi bino nyonso na bamama kongo wana boya poto boya poto bana mike bozalaka mpenza boza mpenza bato boumeli mpenza na poto bobotami na poto to boyaki kaka koya bobotami na bakingasani na suka na bahôpital ya maser papa mwana no amona aventurier wana français ya mwana poto ya ntongo makasi français ya mwana poto déjà ya 18 heures biso siko toye soki ba 4 heures du matin toye kutu nsima boni komisambwisa boye ko mama ndenge olobaki oza mwasi ya ngambe mwasi ya mbinga mbiji donc mpo na yo mpenza sa beauté image okoki kovivre te mais ozo komisambwisa mobali atiki yo na kati ya ndako aki kobala mwasi mosusu mokolo azongi omoni mpe libala omoni mpe mariage jour ye azongi oke mpe oyambi ye na aéroport boke mpe na ndako magoda mpe mais non non franchement otalaka yango beauté yango na yo te Rita otalaka beauté na yo te mpo olobi kozalaka na beauté en tout cas soki mpenza eza basi ya beauté namoni nanga beauté te namoni ka mwasi ya molai makolo pondo namoni nanga beauté te namoni nanga kitoko te ntango oyaka na bino etele aleki yo mbolina aleki yo etele aleki yo ntango ozoba ngai nasemakiyaka nga mo na kati ya ndako mais sono abike nakende na salon nao natika kosala yango te kokende na salon na ba 4 heures du matin 5 heures du matin il faut nafuta bango mbongo epuis moto yango akoya kolala epa na nga to akozala na voiture même si bozonganaki na beauté image yango okokaki mpe kogarde yango ti te oui okokaki mpe kogarde yango bozongani me ogarde yango kaka ebimaka lokola boum osali na bamakambo mosusu osala ba live na yo ozokota banini no ozosala badeli na yo mais wana eza ke non coquette wana il faut na faire sentir ye ke non beauté image nini mokanda ezalaki ya telle date telle date il faut nalakisa ye ke nga nde motu na banda na mwa mobali oyo otie bakali na kati otie soki banani wana na kati bokei bokende kofilme epuis yo mpe beauté image oya poto mpe kala ti yo yo mosala na yo okoki kozanga permis de conduite hein? Mosala oyo osalaka beauté image ekoki okozanga permis te ata ya probatoire non full yo okoki kozanga permis te donc bato bazalaki ebele na mpo nini okoki kozwa ata taxi te mosusu mpe kikwanga nzala ya yo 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 beauté oyo yo kikwanga nzala oyo ya beauté image oyo ndeni yo kozanga voiture na kati ya poto soit ozwi Uber soit ozwi soki nini convoiturage ou bien taxi nyonso wana kaka mpona kolukela zoba zoba oyo ya Rita oyo makambo yango ye moto nalingaka mingi mpona respect na ye akomonanga mpe mwasi mabe ndenge natie banini ya papa bana nanga na TikTok. Rita, Rita, olobi so ozozongela papa bana esenga supa. Est-ce que eza normal? Ozoya mpe koloba ngo boye, mobali moto abondelaka mwasi yaya, mobali nde abondelaka mwasi. Yo ozoya kobondela mobali, me tata ya bana no oyo osala epasi, me olie ya luka yo abi ah Rita, oza mama bana na nga. Oui, nazalaki na boloko soki une année, soki 2 ans, soki 6 mois, d'accord. Namoni on dirait lokola beauté asakanaki no, il faut na récupérer parce que oza mama bana na nga. Yo moto ozwa telefone, obenga mwa mobali wana, oyokisi pasi, ozokisa ye na motema, mais aloba eloko te. Na ere oyo azalaki na kati ya boloko, il pouvait rien faire.